Ah mais Fally asali mpe mabe te. Asali mabe te. Ai pups. Asali mabe te. Ntango Fally obeta Gims azalaki te. Ozo comprendre? Asali mabe te donc longoleki Fally ta tikala toujours. Babi Gims aza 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 na ba disque de diamant artiste congolais moko ta. Ata ata disque de cuivre moko mosusu ou bien de cobalt. Eza kaka eyaka ba titre parce que biso toza na industrie musicale te na Congo. En tout cas, garçon mon nazo bandela naza na problème na ye te. Quand tu le vois comme ça, un bel homme, il est doux. Toujours rappelle moi tant tosola moi 2 minutes problème na ye te. Ti mpe nazala na kati ya orchestre mokolo moko te na chrétien ye bien nafinga ye te, nasala yango te. Nzambe na nga azokanga. Nzambe na nga azokanga, peut-être nabosani. Ata mokolo moko te na embrouilla ye nafinga ye te te te. Toujours namonaka azalaka na coin na ye, nga mpe nanga na coin na nga. Mais na kamwe moto nga nazokanisa ke aza du alekela nga na TV, aya neti baba nini azolinga alaka nga, abwakela nga sort neti nga nasili. Ah, Champs-Élysées nga nasila. Nga nabeti pa mokongo, na mokongo wazi koza mokongo. Eloko bwaki wana soki obwakeli nga yebaka e retourner contre yo. Soki abwaki. Oui oui, que genre ke nga nasila na koka so musique te. Soki eza ndenge wana. Soki batie yo maloba. Na batie yo maloba soki eza na motema na yebaka ezo retourner nga amonaki mbango ezo retourner déjà pa na yo nazoloba bango nalobi yango ata mille fois ezo retourner pa na yo. Nga na kopesa conseil na Gims bakosa ye toza mitema mabe. Nga namona bato babwaka ba CD ya Gims, ba DVD ya Gims. Balingi ete pendant que le pays est agressé, yo na nani ouais. Ouais. Biso toza mitema mabe biso ba Congolais. Mais bon, relation ya Gims na Fally nayebi yango te, mais bon. Soki ezosimba te bokabwani, c'est bien. Bakabwana na bango donc Fally asala mamu na ye et puis voilà quoi, échanger eloko ni échanger eloko te. Échanger eloko te. Tant Fally ayembeli liputa Gims toyebaki te. C'est eloko te. Nga aza na nga mpona motu te, naza mpona Congo, mais sinon biso ba Congolais toza mitema mabe. Nafingi motu te. Bon, mbala moko mission moko azalaka orchestre, bando finga ninga. Papa bino bozala bino ba riche, nga aza pauvre, nga abeta musique na lufu, na somba ba nini na lufu. Comme fona tanga kombo ne po ezala te ke na ba master musuba na problème te, comme les Champs-Élysées. Nga aza pauvre. Yo beta pa wazeko wazeko est riche. Donc yo lekinga. Mais la musique te. Est-ce que yo frère aussi la tende ozo kanza na sili. Mwana mama talela nga eloko oyo ya sika eye agence ADBM full service eye mpo na basolution na bino. Yo ndeko ozwami partout dans le monde, olingi otinda biloko na mboka ya Chine na Congo Kinshasa, agence ya sir pe ya serie yango oyo. Awa tozali mpo na baservice na bino nyonso. Olingi otia ba container eya na mboka ya Congo, kokende bipai na bipai te, yaka na agence ADBM full service. Ya kokamwa na agence ADBM full service, otie biloko na Chine, ozeli biloko ekomi na Congo, oke inde inde, ofuti mbongo na Kin. Kokamwa nano ezala te bandeko na ngai. Otuni ngai okosala ndenge nini? Il suffit benga biso na ba numero wana, okozala mobimba na agence ADBM full service ya mwana mboka Adolphe. Différence ya agence ADBM full service na bango eza kaka sérieux. Bondimela nga bandeko na ngai, ekeyo oui. Chers internautes, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Mata à la présentation des quatre épisodes Bino na Congo Source. Ici, actualité oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit là de Jos Diena. Hein, Jos Diena, donc, Bino Tuboyebi, Tony Blair. Tony Blair, donc Jos Diena. Mais c'est formidable, Ndenge biso tobengaka ye. Donc je pense que lelo ya koloba ezali. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Roméo Mouchani Waza au four et au moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Gérard Mboni, notre DG, Hervé Kabamba les cordons, à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre, Mbonga soin, je te salue. Pourquoi pas aussi à Djodjongo Naimen, t'es avantageuse, na salut Sikozali. Ya Simon Mbidi Zikash, napesi yo bambote ebele chino. Namoni wana mpe na mosika Shula Chanel la Parisienne, ya mwasi Nzambe, ya Willy Musheni, le sel et le véritable code mondial. A Rodrigue Matende Master, ya Aziz Alukusa, mon frère, je te salue, place ozali. Namoni wana mpe na mosika Gilles Kiala, mon vieux Gilles Kiala, grand prêtre na ndenga mokete. Donc wana namoni mpe petit frère na ye, donc mutu na ngai, donc Giliti Landu Swagman, Giliti Landu Kiala Swagman. A maître Carole Chaminga, le génie du barreau. Donc surtout sur le même langage na Romeo Mouchani Fongola, bena bamona invité na biso lelo Jos Diena, mais c'est formidable, à qui je dis bonjour. Bonjour Dielo Mata. Bonne santé. En forme, en forme, en forme. En forme, mais c'est formidable, tu quand même qu'on surprendre tout sur la moke parce que ba fanatique na yo, ba comment moi trop parce que ba mikolo actualité pesa na ngamu na yo. Donc biso lokwa to ba actualité ya to bito sur la moi moke, bonne non santé, bonne santé mouvement, bonne marambuto. En tout cas, ça va, musique ezokenda très bien. Le 14 naza na bato babosana te, naza na même link. Le 30 naza na Njili. Tobeti na 7 pour na même link le 14, donc et puis oui elenge tombé jour na botama. Na botama na vendredi 14 avril. Au fait on a ba fanatique na yo. Fanatique na ngai na biso, donc zo ya concert, zo na cadeau. Sur invitation, zo na cadeau. Kitoko, donc je pense que tu peux mettre ba concert récemment na bamboka sika, voilà. Ouf, ya na mboka sika. Et pas ko sozo bima wana non mboka sika pela. Naki content. Ba mise bazongi sourire dans les bons. Dans les bons de l'obien, donc je pense que tu robeta masolo, parce que tu es que après vitrine ba fanatique ba linga juste dire na base de l'année après vitrine, parce que vitrine ezaki na ba belle mélodie oh tout le monde a, malgré tout et souffrait que moi moké na promotion, mais tout le monde a ba belle mélodie parce que ba ba s'attendra à que juste dire na ko réaliser pe album ya bongo. Donc tout cela moi moké parce que vitrine na évité ba ba son soit ba mélodie to ka on ezaki ba mélodie ezaki ba chanson moko écrite par juste dire na ezaki, ba blom sous bo pe ngi zala. À 80, à 80% écrit des chansons écrites par moi-même. Ouais, par moi-même. Lolendo tina te nandimi na bondela yo avec etongo etana zala na maboko na boba botolangi elingi ene fongola ya maboko ya mbanga. Eh, eh, nazali awa mpo se komboleka soni na bokasi. Écrit par ngai. Hein. Bon, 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 c'est bon. Elenga kofi ba bon, bon, c'est bon ngai. Ambadi ya ye, munuki kwela diakako. Ambadi ozoka te kikongo. Ngai écrit par ngai. Donc ya banzembo nga komi. Donc banzembo mosusu pe bakomela ngai. Donc voilà, c'est comme ça. Siko après yango siko na oyoka ba solo qui a force de caractère ezo ya na éviter. Ça nga ba, on va, hein, on va frisson quoi. Les appelle album. Album, deuxième album nanga. Album ma vie. Album ma vie. Son ndongo bete del sur les actes. Album ma vie, la force de caractère, ba base de l'année. Est-ce que toi, tous la plus ba, ba featuring, tout, tout, tout boulé, tous l'année. Et na bunda na ngamoko. Bunda na ngamoko, mais bon, na Congo featuring, ça, ezalaka bien sûr, chanteur à MB. Je crois que naza accompagné na ba guitariste ya makasi, ba musicien, ba maestro quoi, na Pichan Kambilo, naza na Ono Kapanga, naza na ba maestro. Kapanga, je Naza na Christian Schengen. Ouais, ouais, donc ba maestro, ba maestro, donc non, non, moi aussi, Kasika, donc voilà quoi, non, ma petite synthé. Ah, non, ma maestro, non, ma Derlin, donc mais bien sûr, laisse tomber quoi. L'album est comme là. Tout si, si. Si, déjà. Tout déjà. Tout comme si on a air, il y a, il y a Mike, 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 Mike. Nga na comme déjà, na, na staff na biso, tout comme on luka ba site, comme pe luka ba figurante, na ba figurant. Ouais. Côté tout comme na ngwana, mais oh, y a pas si peine qui qui oui, bien te, tous les qui déjà. Gilles Vamès, tous les qui déjà. Gérard Basilwa, tous les qui déjà. Et si, donc, si, donc, l'eau est tikali, il y a ma casse, on a bisu en wana, oh, tout tikali, on a dédicace penda, bangela en haute. Dédicace na bangela. Donc, tout si, si, tout si, si. Yo, quand, yo, quand, tout si, tout si, si. Bon, si, si, nous, le bien déjà, mais ce que, ce que, bateau, bah, Hollande, on peut les lots, tout côté déjà, juste dit, na, au loin, il tira, au salle vitrine. Et puis, au zongi, le sous qu'il tira pays vie. Après, tu es au long, le sous, tout le monde peut dire, oui, c'est vrai, au long, le sous qu'il tira. N'a évité, et là, on est installé, répondre, on est installé qui est au zonga qu'il tira. Et puis, pas tout. Viens, na yo, ya kotsaka, mayele, bani, bani, bani. Ouais. Nga pe na sepelaki, ye mo pe kolo orchestre sepelaki, to sali ne, to sali yona, et puis voilà. Na sali temps, on va ça là, c'est bon. Likambo ya te? Ti ya besoin ba close ezalaki ou pas? De bouche à bouche. Oza na orchestre na nga. Ah d'accord, oza na orchestre na kitoko. Nini susu? Nasenga eloko te. Ndenge ozali na orchestre na wana, monstre andima eke yo Jos Bien na ndenge Tunanga question. Kama neni? Orchestre na ngai kaka boye. Biso obulaki, obomaki déjà. Non, jaja nabomongo ndeni. Papa, nasali na orchestre wana quoi, nasali na orchestre wana plus de 10 ans. Etambusi nga bamboka ebele, ebeti nga baplace mosusu nabetaki te. Ntango nangi na Cultura, même ntango nangi na Quartier Latin, ebeti nga baplace ya ndenge wana, emonisi nga bato mosusu nakani te komona. Tala nga, nabetela équipe lokola Kabushkor ya Ngola, Quartier Latin te, Cultura te. Orchestre ngo kaka bo, alo otiki yango kaka bongo, otiki yango mpo ya nini? Namemi bamusicien na bangola, nake na bamusicien na Congo, natambusi bango partie ouest. Siko ata yo moko Jos Bien, na sikoyo ere ozoloba lisolo wana, bato baloba loma te. Faut tuna no Jos Bien, monsieur formidable, tokende pena bien. Yo obeta na orchestre ya motu, alors oza mpe na entreprise na yo. Est ce que na musique ya Congo, na ndenge oyebi elongo, est ce que leader moko akondima? Faut tosalaka berere ya sika ti. Oui, faut tosalaka berere ya sika. Wana eza berere ya sika. Ole tosalaka ya kala, faut tosalaka berere ya sika. C'est ça le problème. Mais malheureusement, Congolais atikalaka Congolais. Normal, faut tosalaka berere ya sika. Tosala yango bien na vie kitoko pomme te. Malheureusement, nakomomona batake ebandi, nazoyeba te atake ya nini. Oya wana na bataki. Tikanga mona na anticiper. Donc nasali mabe moko te, nafingi motu te, nabotoli place ya motu te, na continue boulot na nga. Papa, nasali 10 nde nazwa mbongo bato bamosusu akufa. Nga azwa mbongo Mamadou Warisho akufa, nazwa nini? Mbona zongzong wazoka moto azongzong. Nafingi motu te. Bon, mbala mo mise mo azalaka orchestre, bandi ofinga ninga. Papa, bino boza na bino bariche, nga naza pauvre. Nga nabetaka musique na lufu, nasomba banini na lufu. Faut natanga kombo ne po ezala te ke na bamasta mosusu bana problème te. Komona Champs Élysées, nga naza pauvre. Yo betaka pa Wazeko, Wazeko est riche, donc yo oleki nga, mais na musique te. Est ce que ere yo frère osila te nde ozokanza na sili? Ere yo ozongaki wana na Champs Élysées wana, soit na bana mai mosusu basepelaki te to ndeni? En tout cas, garçon mo nazobandela, naza na problème na ye te. Quand tu le vois comme ça, un bel homme, il est doux. Tozwaka mpe mwa temps, tosola mwa 2 minutes, problème na ye te. Ti mpe nazala na kati ya orchestre wana, mokolo moko te na chrétien ye bien, nafinga ye te, nasala yango te. Nzambe nanga azokanga, Nzambe nanga azokanga. Peut-être nabosani, ata mokolo moko te na embrouilla ye, nafinga ye te, te te. Toujours namonaka azalaka na coin na ye, nga mpe nanga na coin na nga. Mais na kamwe, moto wana nazokanzaki aza du alekela nga na TV, aya neti baba nini, azolinga alaka nga, abwakela nga sort neti nga na sili. Ah, Champs Élysées, nga na sila, nga nabeti pa mokongo na mokongo. Wazeko aza mokongo. Eloko bwaki wana, so obwakeli nga, yebaka eretourne contre yo. Oui, ke genre ke nga na sila, nakokoka so musique te. Soki eza ndenge wana, soki batie yo maloba na batie yo maloba, soki eza na motema na, yebaka ezo retourne. Nga amonaki mbango, ezo retourne déjà mpa na yo. Nazoloba yango, nalobi yango ata mille fois, ezo retourne mpa na yo, ezo retourne mpa na yo. Ça, c'est ma carrière. Alesaka mwasi na bana, nasungaka baleki na nga, bandeko na nga, nasungaka mpe bato baa pembeni na nga. Carrière na nga esili te, carrière na nga ezali toujours, parce que nazobeta. Moi, je joue le 14 na même ligne, natoki kobeta le 2 na mboka sika. Donc soki eza sort wana ezozonga, tata na nga kota na sa mabele, sort wana ezozongela yo mille fois. Na moto alingaka aloba ngo, alobi yango te, ezozongela bino mille fois, mille fois, mille fois, mille fois, ezozongela bino. Sikoyo tongi toyeba sikoyo, ngai nayebi ke yo babiloko wana mingi, bataki wana, yango ezala te. Est ce que ozalaki na ere olongoki, oza na problème, oza na problème na Wazekwa koma? En tout cas, Champs Élysées, moto akomi porte parole ntango mosusu aya oyebisanga, parce que papa, ngai na vie na biso toswani te. Moto alobi na émission, bolakisa ngai image wana te. Moto alobi na émission, so babengani conférence de presse, abi tocomprendre te, jour sayamba sur téléphone te, ce qu'il faut azwa sumuba te, akomosala makambo na ye. Donc nazo apprendre bino ke aza su te, alors ke ngai alobi teke na longwe, mais ye kolo orchestre alongoli nga ti. Ok, na apprendre bino ke alongwe, mais soki aza so na posa orchestre, na azongisa ye kona kolo orchestre, eza déjà bien ti. Donc atikeli nga mwa marge ke nakozala nga susu so na posa kozonga na orchestre. Non, Champs Élysées asepeli te, yayemba moko. Non, nazokoka na nga te na sile na nga. Bavocal eza na vocal oyo ebetami na nini, koma na paracétamol. Ye ye moto ayembi ye na place na nga mpe ndeni. Non frère, nga na problème na ye te. Mamo ye babinemi, ok, binemi bine bandiko, binemi bandi. Sikoyo yo, est ce que chose dina tosolo, est ce que déjà ozwaki mpe temps ya kokomela ata Wazekwa to kobenga Wazekwa ke mikolo moyen na ye eza te, parce que nano mambo orchestre na nga? Non, nasango mpo ani biso toya mikolo. To mikolo. Nini omoni esimba ye te mpo okite? Eza likambo ya kosimba te te. D'abord nga naza na makambo na nga. Ifale nasala yango. Yango na osala. Eza likambo ya kosimba simba te te te. Wana eza orchestre Wazekwa. Il est comme ça, il restera comme ça, il va pas changer. Il est comme ça. C'est lui qui dirige tout. Il va pas changer. Car yo zongaki. Nga na moni bien te. Ezaka naza kobomba ngo na motema. Champs-Élysées nde moto asungi nga nabimisa ngo. Lui qui prétend être un vrai enfant de Wazekwa. Il faut qu'apesa Wazekwa conseil. Nga asala disque ekoma nango vitrine. Oyo naosala sikoyo eza deuxième force de caractère. Nga disque na nga etekama na, na France, etekama na Belgique partout. Lelo ba disque ekoma otekama nango via virtuellement. Nga ki physique, ça doit osimbi yango. Na ete Champs-Élysées so abimisa abimisa CD na yebi te. Nga, nga abimisa CD. Animateur azoboka na komne jesaka boka na album na nga. Abeta pa na nga. Chanteur azalaka ne pembeni wana komona internet. Abeta pa na nga, mise na nga. Okoya pe? Lelo azo évoluer na culture. C'est bon. Mais banzembo wana yo ndongo ozala wana okoli na banzembo na nga. Oyoka banzembo na nga. Moto azotala biso sikoyo na télévision oyoka banzembo na nga. Mais nzembo wana ta donc ebetaka mokolo eloko na esala nga passe mais nga defo na nga nazwaka temps. Lolendo tina te ona tani na je ay mona mawe lolendo tina te ona ndimi na bondela yo avant que tongo etana titre nango lolendo tina te bien amour plus et mama ka moko de blezo wanga kota pa wazekwa ayesa biso émission ata mokolo moko te wazekwa pensa kina ah petit na na nzembo oza oza na album na mo beti beta na nzembo na mo rien neti kuna sala te neti kutu na sala disque te na vie. Ok, wana deja eloko mabe numéro 1 yango wana. Yoka eloko mabe ya mibale mpo nga na temps conférence wana ya Wazekwa. Nga na temps conférence de presse te mpo nga na mbongo te. Wazekwa na mbongo akosala 700 conférence de presse. Lui il a l'argent, nous on n'a pas. Tosengi kuta apia biso yango te. Donc lui il a l'argent ya kopesa na conférence de presse. Yoka nga sikoyo nga namona na bokese mosusu mona moto so balingi omona nzembo na wana yemba ngo. Nga sikoyo nauti na orchestre mosusu te mpo nazalaki na quartier te na longo nasali mouvement na nga. Ok, nasali mouvement na nga, nabimisi nzembo, nazongi epai ya papa oyo na ye kotya mwa mayele na nga pa papa. La moindre des choses akosala nga yango wana ti asali nga yango te. Nazi kuta soko Elise Elise azobeta maboko abe vraiment presque kopesa espace bango tu bayembi banzembo na nga bango tu eza mpona kotya lolendo boye te bayembi banzembo na ngai yango nabi mille fois Elise ezozongelo mille fois makambo olobi wana bino bwana bino na mbongo nga aza na mbongo te yango nga nakendaka lufu nasombaka mungwa nasombaka tomate nasombaka lipapa naye koteka na kini elesaka bamisien na nga elesaka mpe bana na ngai. Yo obetaka pa millionnaire, tu n'as pas besoin ke lufu mais lufu wana eza mboka ya Wazekwa mpe. Donc so ozofinga lufu ozofinga nga parce que nakendaka lufu donc ozofinga mpe Wazekwa. Donc nayebi te oyebi Wazekwa bien te mais nde nazoloba boye vi na yo na culture na bachance mingi te. Merci. Merci mais nde olobi wana parce que totuna ere yo ozongaki na cultura na cultura oyo ya kala oyo bino bozala ba première génération. Échanger, ah, échanger. Ni échanger. Nyonso échanger. Eza so culture nga nayebaki te. Na culture nga nayebaki Vicky, peu importe nde toswani akofinga nga te. Na culture nga nayebaki c'est un fort ata toswani nini jamais akoleka na te bando finga nga. Wana culture. Chéri bem asala yango te. Alors makambo moko boye mais pas bando ya bando diminuer yo neti ke moindre te. Tosala yango te na culture. Bon na culture ba nyonso bayaki ba grand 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 grand. Non, bato mosusu mpe bayaki moins moins moins. Mais tozobombana ti. Salite na nga c'est un fort abombi yango, salite trip ya Yvon abombi yango ya Chéri B. Ezalaki bongo na culture. Mais bato mosusu babi ke Jos on dirait ozongaki okoka ko ko digérer te ba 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 gérer yo epa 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 Eclipse mosusu. Te kuna. Ah, gérer, ah, gérer. Ah, chef d'orchestre. Ezaka kombo, chef d'orchestre ezaka discipline, il va gérer quoi? Mais il me donne chef na bino. Comme ça, Eclipse aza ndeko na nga. Ah, chef na nga, je respecte, je vais toujours le respecter. Eclipse n'a rien à voir na mambo. Eclipse afinga nga te? Te na bi kofinga to na bi yo nde okoka te. Non, non. Archi faux. Oh, papa, nga na da président. Nga na président. Na signé un contrat. Vous comprenez? Nga signé déjà contrat. Na ouais la chef d'orchestre na culture ezala nga nini? Na otika lo signé contrat te na culture. Parce que Eclipse a signé contrat na culture te. Azika za envie Eclipse a signé contrat. Eh wazaka koteni. Vous comprenez? Donc naza na nga na raison te na minyokola parce que nakoka kosala ngo jour ya liboso na kote na Wazekwa non? Natanga mwa classe. Nayebi makambo na osala. Jour ya liboso na kote na Wazekwa na président nde na ye boye. Na na obangeli kamni. Président nde na ye boye nga mpona bando yemba afuna za chef d'orchestre. C'est combien le salaire d'Eclipse parce qu'aza chef d'orchestre? Sikoyo nazwa point. J'étais le chef d'orchestre na quartier latin, na chef d'orchestre na culture PV, ça me suffit. Eza mwana Congo. Ozali chef d'orchestre koto ye koto chef d'orchestre te. Eza kaka Jos Diena te. Tika ere yango na nakufi te mpo moko nakufa chaque Congo ntango mosusu aza envie asalela nga abundela nga. Mais pour l'instant faut na milobelako chef d'orchestre na quartier latin. Chef d'orchestre na culture PV. C'est bon ekoki nga. Tika Eclipse azala wana. Mais siko na ndenge siko mamango ekende lelo, est-ce que ndenge ozomona tokota siko masolo lelo actualité pe kala mingi te Wazekwa te yo na bi kala mingi te Wazekwa kala mingi te Wazekwa obeta stade des Martyrs yo en tant que fils, en tant que membre, siko yo koloba neti naza wana na est-ce que mouvement eza prêt ya kobeta yango selon yo? Bon, mouvement eza prêt parce que biso tobandi préparer Olympia na 98 ebetami na ba 2011 babilo mona 98. Nous, on préparait déjà Olympia de Paris. Olympia de Paris, nous, on le préparait. Biso topréparé yango baipin ipano, topréparé yango basol 6. Biso comprendre bato bayebeta yango bato mosusu. C'est comme ça la vie. Masolo ya Stade de Martyrs, nazalaki wana, bato batie pression na nga na kati, mais koya na oya te sauf oya oyemba na bamisio bazolinga abwakela sort. Nayeba te yango nazonzela sort mille fois na oya te. Nga nazalaka na mosika, mabolongo na se, nayebi ke wana eza lokumu na nga. Nalinga te babake ah président na yo abetaki na Stade de Martyrs kitoko. Ça, c'est mon souci. Côté spectacle, nalali pongi parce que wana eza point fort aze quoi, abina kitoko, aza bakore na ye, babreak na ye, asala yango kitoko. Wana mpena alali pongi, bato bakotya mpena ela, bato bakosepela côté wana joli, côté wana mabanga te. Le reste, voilà, nga na part na nga naotiaka losambo po biso bakimbangliste tozosepela na miniti oyo fumungi mbango afongoli porte. Parce que par rapport elongo namoni basouffle elongo pa réalisateur na nga bi ere obeti ezolobi ke ya bi selon bango bakanisi te, bato bamingi bakanisaka on dirait bolongwaka yo no Kapanga na Gesac, bosalaka nde mouvement ensemble, mais yo olobi ake Gesac abetaki chez yo. Oh, ezokesa Gesac te ya ngai. Oh, na disque na vitrine omona elonga Gesac, eza orchestre nanga. Donc kobeta Gesac epa na ngai eza te ke alongwe. Gesac aza kaka Gesac, aza danger ena bakuwa mosusu. Gesac aleki nga, mabeta epa na nga esalaki ye bien, abeta epa na nga. Eh, aza wana alobaki mpo na Jos tobebana elongoli eki Gesac te. Eza orchestre ngam na signé un contrat, c'est pas Gesac qui signe le contrat, c'est moi qui décide lelo boye, lelo boye, c'est comme ça. Eza sans orgueil, eza te mpona kita Gesac, non, wana aza ndeko na nga, otikala ndeko na nga, eza kuta likambo orgueil te, voilà. Lelo sikoyo, est ce que otrouve featuring ya chanson au pire ndeni ya mama na yaka na culture parmi banini na yesu Gesac? Sikoyo Gesac, yo tienga mama na culture mpo garçon anosaka na nga yaki cope bien nino, heureusement. Sikoyo oyebisanga, yebisa no bato baotala lelo, au pire oyoki yango ndeni, featuring ya Kofi na Félix? Ndeni biso ngam na yembe na kati eza bien. Yo moto oyembe na kati? Kasi bakero na nga naza na kati, Seden Play aza na kati, Kit Padel aza na kati, Milimo aza na kati, Darli Makoko aza na kati, chanteur nyonso natangi te, toza ebele hein? Internet aza na kati, chanteur moko mpe nalinga nzoto mike boye, ekombo ekimi ngai, alimbisanga soki ye na oluka kombo na ye. Bref, toyembaki bafrancis email, toyembaki donc. Selon yo, est ce que nzembo ezo accroché, succès eza ndenge esengelaki? Non, via sambre so accroché te, ya kosaccroche ndeni? Neti mikolo alobela ne so yango te, alobela ne kaka stade, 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 ezo accroché ndeni? Sambre yesu nde. Mais papa aza na banzembo ya kitoko na stade, akende kaka kobina kobina, il faut yemba te banzembo wana, faut accrocher. Po accrocher, faut toujours mbamba. Non, nga azomaka komolobela nde kaka stade, stade, je comprends pas. Bo stade asuka ya vie na ye yango wana, non, nayebi te. Po yebi ke stade eza grand libulu. Hein? Ok, fa aluka ne petit libulu alors parce que nomona alobaka stade, stade, stade. Oui, stade c'est bien, mais kasi atie mbongo ebele na baclip mpona comment on est paracétamol mpona opire omona kaka ndenge wana. Ere otalaka cultura ya kalo, bino boza oyemba bamokili liboma na lelo omona? Eza différent. Onozali ndenge nganzi bino ozoyemba na nganzi, moto aolia lino. Lelo omona ondie bokita. Bon, lelo toza, nakoloba toza déjà, toza na maintien, toza na Ligue 1. Totaki ba Ligue 2, tout ça, tomati première division, toza wana. Maintenant les premiers ezali, faut ozala na top, ata top 4 ou bien top 5. Voilà, eloko etikali yango wana. Eloko etikali yango wana. Mais sikoyo, ngai na ngai na tozoshitino malemi malemi, parce que tona mosusu ya kosala mpe ebele. Mais ngai sikoyo nangi natuna sikoyo eloko moko boye. Lelo oyo, en tant que musicien, en tant que nka na musique na biso, ere ozomona lelo bafanatike ya Fally, et puis na bandeko mosusu oyo ya bachroniqueur mosusu oyo mpe bazokotela par rapport ya Gims, batie bango lelo na mwa mbri komi mpena ke non, Fally aretire Gims na Instagram, Gims aretire biloko mwa genre wana. Ouais, po biso toki internet ekomi mpena bongo. Ah, mais Fally asali mpe mabe te, asali mabe te. Ai pups, asali mabe te. Ntango Fally obeta, Gims azalaki te. Ozo comprendre, asali mabe te. Donc longoleki Fally ta tikala toujours. Babi Gims aza na badisque de diamant, artiste congolais moko ta. Ata disque de cuivre moko mosusu ou bien de cobalt, eza kaka, eyaka batitre, parce que biso toza na industrie musicale te na Congo. Nga na kopesa conseil na Gims, bakosa ye, toza mitema mabe. Nga namona bato babwaka baCD ya Gims, baDVD ya Gims. Balingi ete pendant que le pays est agressé, yo na nani boye boye. Biso toza mitema mabe, biso bacongolais. Mais bon, relation ya Gims na Fally, nayebi yango te. Mais bon, soki ezosimba te, bokabwani, c'est bien, bakabwana na bango. Donc Fally asala mamu na ye, et puis voilà quoi. Échanger eloko ni échanger eloko te, échanger eloko te. Ntango Fally ayembeli liputa, Gims toyebaki te. Eza eloko te. Nga aza na nga mpo na motu te, naza mpo na Congo. Mais sinon, biso bakongolo toza mitema mabe, toza mitema mabe. Ti tobendi kaka Gims, tokoti ye, mais nde tokoti ye boye, tosisa ye. Nde obendi nde? Ti tobendi, tokoti na makambo na biso te. Gims, 50, même 50 te, 80 eza makambo ya France, makambo ya France. Et puis ntango abetaka, omona majorité bato bakota kuna, bano babotami kuna. Yokata noko abetaka yeji na akota musique ya Gims. Bakoti kaka na cadre kaka, non Fally, non non, akoti yango ndenge wana, c'est bien, d'accord. Bolingi bonuire Fally, mais bolemba te kosoutenir Gims, mpo bolemba na bino, bolemba te kosoutenir motema moko. Moi je vis bato oyo Papa Yemba apesaki bango elenge ya poto, bakomi premier me kobete mbata. Mokolo akufa, bayeba lela lela lela. Ça, c'est les Congolais. Toza peuple moko, nayebi te quoi. Tant que tokosenganaka bapardon te, ezala difficile. Toza peuple moko, les mêmes bato bakomisaka Fatshi, les mêmes bato bayini, les mêmes bato babeki Kabila ye te. Nga namona nga mpo nga natambolaka, natambolaka mpe makolo, natambolaka na bamoto bani bani, mpo na na lar te. Namona mpena na poma ya Njili, Kabila na car, bato bakokita na babus, bakita na bataxi bus mpo bamona Kabila. Histoire vraie, rais zonga papa. Nga na vivre nga congolais, mais c'est biso kaka moto tofingaki Mobutu awa, sorcier. Bato ko bamwa bisa nayoka batémoignage yango esila. Moto oyo aloti ndoto ono, ntango akende, azwaki kisi moko boye, akende na Inde, akuti Mobutu, akuti Lwambo. Ozokomprendre oyo motema mabe congolais. Témoignage même ya lokuta, les mêmes témoignages bakomi nango mikolo oyo. Ah, Fally ina na ye wana, donc c'est à dire omoni, omoni cousin Lucifer, bakomi okopere na ye. C'est ça les Congolais. Soki oza na succès te, ye asila ti azalaki pressé bajos oyo. Soki okomi na succès, ah, omoi te kutu mikolo oyo akomokata mwa kota lolemo. Tala, soki okoti na Google, okomona. C'est ça les Congolais. Tokende na église, tokumisi plus komba Satan ke komba Nzambe. Tolie Satan, toniati Satan, tosali Satan boye, Satan bima. Donc toyembeli même Satan ele tokumisa Nzambe. C'est ça les Congolais. Donc biso mabe ezwaka en pleine makasi. Bolamu sala émission, toloba makambo mosusu, tomona nombre de vie. Bandaka émission yo Fally, yo bandaka émission Ferre yo. Mais ce que totuni, totuni question suka, parce que tochite déjà: est ce que eloko neti nini lelo yo oki koreproche soit kolobela Félix Wazekwa mpona carrière, ndenge mambo ekende? Wana zongisa micro. Non, pardon, aza ndenge azala, kochange te. C'était aza mutu, aza mutu. Pardon, intérêt eza neti nini soki bofinga neti Jos? Nga nde ma ngai na 30 ya bato na stade, ou bien nga ma okimisa bato na stade, intérêt eza neti nini? Selon seke tinde bafinga bongo, monstre ayebi yango, ye moto aotinda. Bamisien baza bamessage de sac ou bien ya éclipse. Ah, on a réponse de seke toloba lelo na miso, siko guerre eza déclenché entre yo na monstre? Guerre eza déclenché na monstre te. Nga guerre nanga eza déclenché na moto te. Nga eza kaka na opamela nde komene nani. Comme nani garçon mosusu Champs Élysées nakomela ye. Donc nde naza na mal chance ya kosangana te. Parce que Wazekwa ngai na ye to bankongo tokoswana, me tokima kaka mboka moko. Mboka na biso na bango eza nango misika misika te. Champs Élysées nayebi mboka na ye te. Wazekwa aza ndeko na nga. Makambo akoloba, koloba 20 mots, na oyoka ata mwa 15. Soki tobandi loloba monoko ya mboka na yoyoka te. Wazekwa ndibu ndeko na nga te. Mais ce que lelo, mot de la fin na yo par rapport ya entretien na biso ya lelo, et puis bato ba retenir nini neti ya lelo ya relation na yo lelo na Koffi Olomide et puis na Cindy Le Cœur? Oh, toza bacongolais, relation na biso ezalaka bien. Donc toza bacongolais. Koffi Olomide aza beau-frère na biso, Cindy aza sœur na biso ya ntango. Donc voilà, beau-frère, bozaka na relation bien. Ok, mot de la fin na yo par rapport à bafanatique to balandi yo lelo? Le 14 tokutana na même link. Le 14 toza na même link wana, bosepela avec ma guitare, avec ma guitare. Le 14 tozala wana, le 30 toza na Njili, et puis après toza na Mwanda, na mboka ya Daki Ngoma, mboka ya Julien Makwala, mboka ya Santa Makwa, un pétrolier. Donc voilà, tozala wana, mboka ba toye na mboka ba Alain Boyo, ba Socrate Kama. Après wana tozala pa ba Yonzika Sport, Ngoma Yonzika Solebembe, ba Pamela Mayala, ba Alberto Soza, ba Paulo dos Santos. Donc voilà quoi. Donc mboka ya ba Ben Willy, voilà. Donc ozala pe pa ya Jean-Paul Muyamba. Donc bref quoi. Donc Gérard Basilo, je te salue. Toza na monoko loko eza ya kotoboka, donc ebombela eloko te quoi, il faut ebima. Effectivement, nayebi te, bambote déjà esili, et puis numéro ya contact bako retrouver Jos Dien? 243 999 100 701. Nga mona yambaka 00243 100, donc 100701. Nga mona yambaka. Donc album na bino Force de caractère, album à vie, ebima. Ah, ebima. Merci beaucoup, Erobima. Donc, force de caractère, Zoya Erobima. Donc, je dis un grand merci à Jos Dieno à permettre surtout sur Moke. Et puis, un grand merci aussi à Romeo Mouchano Zaki au four au moulin derrière la caméra. Donc, na mono on appelle musika ba tout la biso na Congo Source, tous en besoin ba like, ba commentaire na bino, parce que yango nde makambo bino tout boye bino bo soutenir toujours Dielo Maté, pourquoi possible soutenir œuvre et artiste na bino Jos Diena. Donc à sala musala na bien. Ba tout balandi biso, je pense que on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye. Mwana mama, talelanga eloko oyo ya sika eye. Agence ADBM Full Service eye mpo na basolution na bino. Yo ndeko ozwami partout dans le monde, olingi otinda biloko na mboka ya Chine, na Congo Kinshasa, agence ya sûr mpe ya sérieux yango oyo. Awa tozali mpo na baservice na bino nyonso. Olingi otia baconteneur eya na mboka ya Congo, kokende bipai na bipai te, yaka na agence ADBM Full Service. Ya kokamwa, na agence ADBM Full Service, otie biloko na Chine, ozeli biloko ekomi na Congo, oke inde inde, ofuti mbongo na Kini. Kokamwa nano ezala te. Bandeko na ngai, otuni ngai okosala ndenge nini? Isifi benga biso na banimero wana, okozala mobimba na agence ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Différence ya agence ADBM Full Service na bango eza kaka sérieux. Bondimelanga, bandeko na ngai, ekei yo wi.